De partout, bovandi liboso ya ba etando ikie na bino na tina ya kolanda magazine KNB News oyo to préféra pour informer bino tout le jour. Tofongola édition ya mokona lelo na tina ya chef état-major Christian Chiwewe ayebaki koyamba général Muhozi kuna na Sud Kivu bolana na reportage ya Faso Kirombe. Lundi 6 mai 2024, Kuna Nakasindi, chef d'état-major ya FRDC, général Christian Chiwewe, Ayamba Kibongo, général ya force ya défense de paix ougandaise, EPDF en cycle, Sikanini, babetaki masolo ebele kasi motif ya racontre na bango ezali bongo évaluation ya opération conjointe oyo esignama depuis le 30 novembre 2021 pour la neutralisation ya ba troupes terroristes oyo bazali na partie este ya République démocratique du Congo ADF nde oyo bazali ko déranger population ya Beni kuna na Nord Kivu yango bayaki pona ko beta masolo na ndenge musala ezali ko salima na maloba na bango kuna na kati ya réunion oyo basalaki général Christian Chiwewe apesaki merci et pa chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na président Yoweri Museveni na ndenge bayokanaki pona ko signer ba accord oyo natina ya kimia na partie est ya République démocratique du Congo. Général Christian Chiwewe na message nae. C'est avec joie et honneur de vous recevoir sur le sol congolais ainsi que votre délégation. En séjour chez nous, nous devons soutenir les efforts de nos commandants suprêmes pour avoir mis nos deux armées ensemble, en train de lutter contre un ennemi commun, qui est l'ADF, qui n'a cessé d'apporter désolation parmi nos populations. Mon général, acceptez mes félicitations pour votre nomination à la tête de l'armée ougandaise. Je vous souhaite plein succès. Que Dieu vous garde. Côté naye général Muhozi alobiete relation oyo et kokola pe ekozala kino aseke kimia et kokota na partie est de la République démocratique du Congo. Dear brother, the chief of defense forces of the FARDC, your deputy, and all the generals and officers here from FARDC. Monsieur l'état-major général adjoint en charge des opérations et renseignements, les sous-chefs des opérations ainsi que tous les généraux qui sont derrière vous. First of all, let me start by thanking you most sincerely for a very warm welcome. Nos pays ainsi que nos deux peuples ont été frères, ça fait des années et des années. Cette fraternité doit continuer jusqu'à la fin. Notre devoir consiste à assurer à cette population que nous sommes là pour instaurer la paix et permettre que leurs activités commerciales puissent aller de l'avant. Ainsi, voudrais-je remercier et féliciter les deux armées pour le travail combien louable dans lesquels sont en train de mener les opérations conjointes contre cet ennemi commun qu'on appelle ADF. And without doubt, they have been severely weakened. Na simana yango nde général Muhozi azongaki na nzela ya frontière ya Kasindi Sikanini général Christian Chiwewe akitaki bongo na Beni avant akende Lubumbashi.
bokutani ya chef état-major Christian Chiwewe na mwana ya président ya République Ougandais na kombo ya Muhoozi Oazali général esukisi ba congolais mitema bavandaki kimia te bolanda na élément oyo ya reportage ya Beverly P Benice Sawana. Chef état-major ya République démocratique du Congo, général Christian Chiwewe, ayambaki général Muhoozi Kainerugaba, oyo azali fils ya président Yoweri Museveni, président ya Uganda, ayaki awa na République démocratique du Congo, pona kosala évaluation ya misala oyo ba militaire na bango bayaki kosala awa na kati ya RDC pona koluka kimia na partie est na yango raconte na bango esalemaki na site frontalière ya Kasindi kuna na Nord Kivu kasi évaluation esalemaki pe mingi babetaki masolo kasi eloko ekamwisi ba congolais ebele awa na République démocratique du Congo bayebi ete Uganda azali parmi ba traîtres ya République démocratique du Congo oyo bazali ko semer des autres populations zali kokufa kuna na partie est kasi façon oyo ba yambelie et pa ya général Christian Chiwewe na bonheur nyonso yango basepelite balobi boye. Bon na ngambu na ngai ndenge na mona agression envers biso na ba Ougandais parce que ba Ougandais bazo menacer biso tina na ba mabele na biso koya kokota koboma banyama kobotola biso biloko na biso kokende a bientôt ba ote ko sala attaque na nini kuna na est kuna babomi ba soldat na biso Fox Naval donc komaki moi ko bende na biso na bango toki koyamba bango te to na posa pe ya bango te neti ngai peuple congolais na posa kuna bango ata mukete apena droit koyamba bango kaka te koto entre bango na hebité mais biso etant que peuple to sepelika na ngote donc to sepelika kaka te akoyamba bango te il faut jeter bango baba mona ke biso na bango courant na maizate pona ngata ba relation faut katana ba relation wana azo reprocher bango pona bandeko na biso ba okufa mais ba okufa chaque jour na est na Goma na za ba petit frère na bana Goma bana Beni bana Walikali donc ba okufa donc esala nga pasi so na yakina makoki okende ko bunda na ngana kende pe kuna ko bunda mais comme ça na makoki te na mona on est za guerre tribal donc esala ka bien te pona ngai premièrement bon la biso est un bon chevauchement parce que moni mamozo s'est passé dans est ça m'a vraiment ouais autant la mission ya beauté et spirituel parce que le lot on va pouvoir na biso ba le biso le lot ba kufa et ça la passe donc dans la capitale mais ouais les gars kuna au moins la TV mais je bon na Césali bon donc pona ngai jamais to to soutenir mungu na mo be mutu oyo ndelo lobaka adaje lobaka no papa na ndako abika nani papa na abeta mo na mingi ayi babeta mo na papa ko fa gaye ba bit abeta la mo na eso mo na impoli tout ça respect non là le big non to tambo na chevauchement ne so za ma yuya za ka bu parce que na mboka oyo ça souverain mboka za na état de droit état de droit mboka za mibeko oyo ça mungu na to je me muke na entrée ya Kabila le père guerre za le suba na sesu abeta bo beta na ni côté après de bambre nani présence nani Kabila le père les pauvres abani ti bozo mando bo beta peso ngila bongo kuni mboga za kabombo boke na kabombo zo mona so ozide munguno ya mbiye c'est ce qui est pour ça vous avez effectif oyebi kapé na kati salali omoni relation normale pourquoi parce que moni relation to moni nani Russie awati en France a meki biso meki dans la guerre c'est ça bon etambola bo donc on va le temps que noté ba kufa ba sala boy ce que bisa so je peux te dire to c'est la mamunde ba bali ke ba biso gouvernement to so mo be sala mabo c'est ça maman amakam na bango so totali bien to bito angolandaka mambo ya Rwanda Uganda normalement eza ba cop na bango ba yibali comment que yoko tokolo bandeti ngande na buna mobali voisin mo quelque part le ya beti moi sinanga beti mwana na ye to solo la kaka et ça sens te le biso ya beti moi sinanga beti moi bana na ngai
te to ranjara ce que bato balobani oh ndenge mobala ndenge nini voisin betaka mwasi na betaka na mwa bana ba négociera na mutu wango c'est naza complice c'est que na yebi que tina nini mutu wana betela mwasi na ngana bana so tali bien ko kuta na bango eza makambo na bango ba yebani so ba meza vrai que Congo vraiment toi ben na autorité yango ngana lobaki awa ba général bazati tous les généraux toye baka kala bambunza mabe ba général Mayele bana bazaka ba général bazaka na ba décision soka lobby pour parce que a bundela mboka na ye mais so bango mupaya o azo bundisa bino allez bino boyesu boyambiye na RDC pe bato wana bayaka ya kitweki so be baza bato za ki normal il faut tout monde bango ti baye na aéroport to yambi bango to moni ba ke honneur moko boy mais so que so me ma ba sens wana ya ba cop c'est que baye bi lo ba ko solo la pe baye ko solo mama mboka te moni bango ba ko solo mama na bango ba bazwa kuna ba bien na bango bazwa kasi ba congolais esengeli boye baete parmi ba équipe oyo ya SADC bayaki awa pona ko soutenir ba force armée ya République démocratique du Congo et zalaki pe na troupe ya ba Ougandais oyo bazali na kati na yango esengeli na bakonzi na bango ko betaka tour pona kotala ndenge nini bazali ko travailler pona mission oyo bazali na yango pour kimia esengeli ekota na partie est ya République démocratique du Congo. Selon population, ba panthère noire nde bazali à la base, ya assassinat ya mama Francine Tumba pe mwana ye Sarif Chilomba. Kasi makambo yango esali pasi pe malili na ba congolais, bolanda yango na reportage ya Beniso Sawana. Situation sécuritaire na kati ya République démocratique du Congo. Ezali susu eloko oyo population ekoki kolobelaka tango nyonso te pamba te. Balobi na ba forme nyonso na ba sorte nyonso kasi. Ezali na moto moko te wazali kotelema pona koyokela population oyo mawa. Botala neti situation ya mama Francine Tumba Kankonde na mwana ye Sarif Chilomba. Ezali kosala peuple congolais pasi ya kosakala te na butu ya 3 mai ti kokoma na tongo ya 4 mai. Mama Francine asilaki kobungisa bomoi na ye accompagné na mwana na ye. Selon ba témoin oyo bazalaki balobi na butu ya 3 mai ti kokoma na tongo ya 4 mai. Unité oyo la police est créée na kombo ya panthère noire bango de moto. Bakangaki jeune garçon na kombo ya Sarif liboso ya lopango na bango soi-disant azali kuluna. Mama tango ayokaki sango wana na koyeba ete mwana na ye azali kuluna te. Akomaki kolanda ba panthère noire bisika nyonso o esengelaki bango bakende. E na tongo kaka boye basutuka. Mama wana a perdre bon moi na ye pe mwana na ye a perdre bon moi na ye kasi na banzoto na bango. Bayebaki ko retrouver o ezalaki ba balle. To yebite nani oyo asali musala wana kasi. Esengeli na bakonzi bayeba ko luka moto nini oyo azali à la base ya liwa ya mama wana tope ya mwana na ye pamba te. Peine de mort oyo ezalaki levé esengeli na bino boyeba ko appliquer yango pona situation oyo pamba te. Ezali ko sala peuple congolais pasi pe mawa. Botala bango ndenge ba manifester oyo ezali pasi na bango na micro ya KNB Bolanda. Na pona mama wana ba boni na mwana na ye na unité oyo ya la police ba bengi panthère. Les hommes ont mingi parce que ce qui est le ministre de l'Intérieur azolo na kati ya unité wana panthère ba musu ba yebi bango te mais bazana ba tenu ba tenu wana ba zongo pa wana. Donc dans kanisi ezali une sorte de faiblesse grave de la police na biso. Et place où toujours pour interpeller le chef de l'État. Il faut chef de l'État en tant que magistrat suprême. Soko amoni biloko ya boye. Il faut y à sanctionner, c'est-à-dire à interpeller nani commandant ou si vous voulez éradiquer la police comme ça à répondre na bakti. Bon, pour na circonstance wana. Mais bakuluna wana poto zoka sikoyo bake bakuti ba jeune garçon ba mususu baza bakuluna te bazo lokuta bango kaka ndenge wana bakimemi bango bakina ko trier bango. Mais est-ce que on a une solution définitive pour bakuluna ezali modèle wana kani ya makase ezali est-ce que basi ba arrêter
kozwa bana wana koforme bango soki basi barete baprovince eza ebele pourquoi kaka na masiki batina baprovince mosusu. Alors mpona yango namoni il faut basala enquête wana il faut aboutir na sanction soki mama wana na mwana babomi bango na unité panthère wana eh ben il faut indemniser famille wana et puis mener enquête moko oye ko aboutir eza enquête moko boyote et responsable numéro 1 et la police il faut la interpeller à l'occasion pas remplacer parce que eza normalité unité ba policier balati ba teni mais bolobi que baza identifier te ça musala te donc biso toza na insécurité toza abandonné police eza s'occuper de la population te ezali vraiment manque ya responsabilité na ndenge nini parce que mokonzi tango ozali kozwa mikano il faut banda ko analyser nano ba conséquences ya mikano oyo yo ozwi avant ko salela yango yebi ke ba avantage ezali nini ba inconvénient pe eza nini tango bazwi ba mesure nyonso wana avant ozwi mesure olobi eza pona ko sécuriser bato parce que bakuluna bazali kotongisa ba population bazali ko botola biloko ya babola bato nyonso tu bayebi yango wana Kinshasa mais mpona kozwa ba mesure wana ko contraindre ba mabe nyonso tu bandeko na biso baza nano ba inconscient ba comprendre nano pe ke vie ezali ndenge nini bazozokisa bato bazoyeba biloko na bango il faut koyeba banani ozali kotinda na terrain mpo bakende kobundela population na terrain tango yo analyser nano makambo te osali nano ba recensement na yo oyeba ke muntu nani nazali kotinda na nzela aza policier ya ndenge nini mpo akende kosunga population te otindi lisusu ba miyibi mosusu parce que ba policier bakomi ko defisa tina bateni na bango biso wana toyebi yango na Kinshasa awa muntu aza policier te azuika bateni akeyi na nzela alobi te na kokenda kokanga bakuluni mission ezaki etango akokende wana ayiba pe ba telefone ata ya bato mosusu bakokanga ata innocent batie maboko na posa botoli telefone ayibi so non tokangaki azalaki kuluna peut-être akimi mais po azuika ba telefone atikali nango wana il fallait mokonzi nyonso to azwa ba mesure lokola maître Peter Kazadi aza ministre ya intérieur toyebi kaza na mayele belé mais il faut kotia mayele wana na mosala pona bana mboka tozali ko souffrir peut-être bazozwa ba mayele na bangoli ko salela ba mayele wana peut-être basalela ba sentiment bazwa ka ba mesure ba décision na ba sentiment il faut kozwa mesure na esprit ya de mesure na zozwa et ko pesa solution na ligamo moko boye songolo pakala. Il fallait quand même que les ministres lokola yepi de Kazali parce que sécurité ezaka ebele to lo bate ki azwa ki mesure wana ndenge azwa na epesi ngana moni changement ya mesure wana te ko bakulu na partout abaza ebele so ke ina basité za na ba commune mosusu ko simba téléphone ata na moyo ko lo na téléphone te même bazali il faut bazwa ka ba mesure ba recenser nanu ba policier nyonso tu na ba quartier oyena no yebi ke o siate za bo siate ezaka na ba policier autant policier nyonso to yeska carte na ye ya service ezali so policier musu aza na carte de service te oyebi place azala ka affecté asala ka misala te mais ozuye otindie akende ko sala peut-être intervention na quartier moko boye wa otie dis population wana en danger parce que muntu azali boso na ye soki asali dégâts bakoka ko identifier te tout d'abord muntu asali loko wana il faut répondre na ba responsabilité na ye liboso ya juge parce que ezate koza la policier ba pesa yo arme otambola na yango et komi donc droit moko boye yo komi likolo ya mibeko ya mboka non muntu oyo asali likambo wana yo policier obomi mama obomi mwana na ye bato wana bazalaki pe na mission na bango oyo bazalaki nango il faut bazala mama wana atiki pe ba responsabilité mosusu na nsima na ye bato nyonso wana de toute façon eza pasi oyo etikali na bafamille na bango bamabota na bango etikali na pasi mais gouvernement azwa ba responsabilité na ye bakende ko dédommager famille wana bazwa ba dommages intérêts bambongo ebele babiloko ebele okosonga bien que arme déjà eza perdu faut bakende kotala famille batala bao batikali na ndenge nini bakoki ko réparer préjudice oyo bakoze na famille ya mama na mwana oyo perdre âme na ye. Sécurité za makasi na ville ya Kinshasa tosenga na bakonzi mboka basala effort bachila biso bato ya bien na kati ya ville ya Kinshasa pour sécurité bakozala malamu analyse nango na kosala toyesaka mokonzi ya mboka baponela biso bato ya bien oke baoyeba kosala mosala bien na kati ya ville ya Kinshasa batala na bakomini nyonso tu batala la police asala mosala ndeni poza ba policier musu bakota mosala la police ane policier te sen kuluna akibata manasima la police
donc basala identification à la police bapesa pe batu ya mayele bazanaka à la police kota batu musu atanga na bango teni kayeka maman na la police ça makambo ya koki kosala to senga na bakonza mboka en tout cas insécurité le kimakasi na ville ya Kinshasa babongisela biso mboka boyete soki bakonzi bokotala kaka makambo oyo na miso bokolala bolamuki bokuti population kinoise etikani nango kaka eka na nombre oyo biso tozalaka pamba te kokufa eleki tozali kokufa te po tozali kobela mais tozali kokufa po bazali kokata biso bazali kobeta biso masasi par-ci par-là bakonzi bozali koloba eloko te ezali likambo moko ya pasi mingi esenge na bino bozwa ba disposition nécessaire pona population e bako retrouver o ezali sécurité ya malamu pamba te makambo oyo eza malamu population pe ezali kosenga na bino boye bako dédommage famille ya mama Francine pamba bazali na pasi ya kobungisa mama Francine pe na mwana ye Sarif bota la peuple congolais eleli elobi boye eza malamu te esengeli bo trouver solution oui. Beltesco adali ko continuer ko sepelisa ba congolais na biloko na ya qualité oyo ya salaka bolanda na reportage oyo. Beltesco azali mosungi ya mboka pona kosunga mabota nyonso mikolo pe bana esengeli komela milike Africa Choice ya Beltesco oyo esalami na mabele ya ngombe oyo azali na ba vitamine ebele na kati yoka. Les choix de l'Afrique miliki oyo kesena ba miliki nyonso zana wenze ezali ko développer croissance bana et surtout yo mokolo miliki oyo zo kende tie na moi les pinières ozala vraiment na ba anticorps malamu et si miliki oyo ezali na ba vitamine A et D et surtout na Congo mobimba pona nini liboso miliki oyo ezali instantané oche yango na verre yemoko akiti akomi miliki na miliki ngenza likolo tembo malikolo te ya mibale miliki oyo ezali full crème ya misato miliki oyo ezali miliki mabele yango ngombe ya solo ya mine miliki oyo ezana goût ya kitoko omeli yango pe esungi yo pona belema nutritif nyonso oyo esengeli ebatela nzoto na yo. Papa mama poli bota na yo ezala malamu azala na santé ya kolongono miliki ya malamu oyo ezali recommandé pona santé ya peuple congolais to ya mabota nyonso yango yo Africa Choice ya Beltesco miliki oyo soki obeli yango na tentir na yo ezali kobonga pe santé na yo ekozala kolongono mikuwa ekosala pasi te pe ekokoma makasi pona mabota nyonso esengeli komelaka miliki Africa Choice. C'est ça, Miliki Africa Choice. Plein de vitamines, protéines et riche en calcium. Hey, Kayo! Oui! Colonel Mohamed atie maboko na 30 kuluna oyo bazali kotungisa mo amba pe bazalaki conduit na auditorat militaire oyo ezalaka kuna na Mayadi na mo amba bozwa ba reportage ya faso Kiromi. Bazali transféré kuna na auditorat ya Mayadi 30 kuluna oyo bazali kocha population ya mo amba mal à l'aise na ndenge ya kosakana te mosala na bango kobotolaka bato biloko kokangaka bato na banzela ozala na saki te basi bamoni pasi na kabelo oche mwa kabelo na yo ya milai kobanga na yo te bakotelemisa yo pe bakobotola yo kosimba telefone na moi ezali likambo makasi pona kuluna alingi komona yango te na yango bakangamaki epai ya Colonel Mohamed na ba elema ya assainissement ya district Moamba po kimia esengeli ekota pona population ya Moamba population bazali kolela chaque jour bazali na pasi makasi nde mosala ezali kosalema kuna pona kopesa kimia longona na yo Colonel Mohamed pona mosala kitoko ozali kosala pona bana ya Moamba.
nini oyo esalaka mobali alangwa mwasi na ye na bolingo bakongole bapeseli yango elengi na reportage ya Benis Sawana. L'Ifalansa et l'Oba, les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Et c'est ngene bino boyeba. Mobali na mobali azali na lolenge oyo alingaka mwasi na ye azala poete. Abakisa dozi ya bolingo kasi yango wana tokitaki na terrain pona kotuna na mibali nini oyo esalaka bango pona balinga pasi makasi balobaki boye. Mwasi fallait un an azala respect. Aza na botosi na koloka oyo mobali alingi eza te ke mwasi balinga ye mpo na kitoko ne mpo na binyuma ne eza bongo te mwasi fa aza respect donc wana mpo na nga na part na nga tout d'abord mpo na ngai mwasi fo atambola na principe oyo nga nalingaka tout d'abord nga alingaka na mwasi fo ayebana na nzela nzambe kobima na mambo etali génération oyo po génération oyo ezozongisa biso nsima makasi alingana tout d'abord mwasi fo akobima na mambo ya génération oyo po tout d'abord génération oyo elateli ekoma ya mabe bainfluenceuse bakoma ebele kilikili kobebisa makambo ya génération oyo mais tout d'abord eloko ya liboso soki mwasi ayebi nzambe akozala bareserve akosala makambo mosusu akotala ke na place ke ngai namipesa na mama mokili il faut nazala mwasi ya malamu mpona mobali na nga na atire ye na bonne direction na réussite parce que basi lelo balingi kosala te tout d'abord balingi vi moi pressé moi kabelo elamba sika ba sorti kilikili pour nga na loba ngo tout d'abord sortir ça la l'autre et là on a plus important ça que ko économiser ko tonga pe ko sala ma nyonso oya malamu pe me mabiso na libala te me mabiso na l'avenir moi c'est la meilleure quoi pour nga intervention avec ko sala wana ça mo belé parce que de nos jours déjà c'est un peu compliqué les mots qui les monde des autres kendele ba fi ba lingi hein donc le mode quoi les tout le monde aller ba tiktokeuse bien sûr que si la maramion sur des cas exceptionnels les gens ratés il y a toujours des cas exceptionnels ça ne manque jamais bon et là liboso moi na mobile union soit l'ignorer pas moi si c'est la soumission d'abord avant tout au moins na mobile union soit l'ignorer ils ont respect et là liboso au mobile union soit l'ignorer pour mobile l'ignorer moi c'est impolite quand même mais tu n'as évité de mobile que moi si ça manqué la mise sur baninga donc moi mobile moi c'est quoi c'est oui, ça d'abord, et puis vous allez moi aussi me soutenir dans les beaux moments, tout comme dans les pires moments, sincèrement. Parce qu'avant tout c'est l'amour, oui, nous sommes Yakassi. Vous voyez? Ozali koluka koksimba kisi kotia mobali kuna na kati ya zakala ezali nango problème ya kotiaka mobali na zakala te oyoki mibali bango moko ba se dévoiler balobi lolenge nini obalingaka mwasi azala mwasi esengeli na yo kozala respect mwasi esengeli kozala soumise koyoka oyo mobali na yo azali kosenga na yo ozala pamba te mibali nyonso bazalaka lolenge moko te oya yo soki alingaka otia mazaka milai otia bote lokola Jezabel esengeli na oyeba kuna pe papa Pierre kuna na ngambu na ye alingaka na ye makambo ya kozala Jezabel te tope kozala manzaka milai te tope lisusu kolata mibondo te kuna ye alingaka koyeba mosala ya cuisine tope kotienda kona ye propreté pe kuna mosusu alingaka nde mwasi azala botosi mwasi oyo akataka mobali bilamba na miso ya bato te pe amakaka mobali na ye na miso ya bato te mwasi oyo amikitisaka alingaka belle famille na ye pe ayebanaka kotambwa na bosembo kuna pe mosusu alobi alingaka mwasi oyo ayebi nzela ya nzambe pamba te yango nde ekosala couple na bango ekende liboso oui. TikTok Nabino Yamokolo Nalelo. Gars, on a l'occasion de jouer ensemble, mais c'est pas un moment pour nous manquer de respect. Vous voyez, il y a des célibataires dans cette équipe. On vous fait honneur de jouer avec un marié. Vous m'entendez, hein? Donc il y a des moments où un célibataire, tu n'as pas le droit de crier sur moi. Donc même si j'abîme la balle, même si je rate un penalty, un célibataire, tu n'as pas le droit de crier sur moi. On se respecte dans cette équipe. Coup franc, c'est moi qui tire, je suis marié. Penalty, c'est moi qui tire, je suis marié. Dégagement du gardien, le gardien célibataire, il reste, c'est moi qui tire, je suis marié. Pour contester devant la... Si j'ai un carton rouge, je choisis un célibataire qui doit sortir, moi je reste sur le terrain, je suis marié. Ok? Voilà. Ezalaki
bosengo mingi mpo na ngai ya kotelema liboso ya baposte téléviseur na bino na ntina ya kopresente bino édition ya mokona lelo ebongo tokutani lobi soki Yesu Kristo azongi te. Magazino Magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki réalité ya banakino